Kosa poto artiste ngai. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste ngai. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste ngai. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste ngai. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto artiste ngai. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste ngai. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste. Kosa poto artiste ngai. Mike. Nayeba te. Ozotrouve yango normal ou anormal? Mike. Oseka? Nayebi te. Likambo moko kaka totelemi nango maintes fois. Oh, Mike. Donc yo, elobelo elo te. Siko yo olingi elobela nga nini? Hein? Nga nde naza Nzambe? Nga nde napesaka bana? Hein? Nga natiaka kaka Nzambe moto aprotegeaka? Hein? Yango ovandisa nga heure nyonso tout le temps, mambo oyebisa nga ezopesa nga makambo ebele, naza yango na motu oyo oyebisa nga makambo ezanga ntina oyo nga nazo maîtrise te. Mike, oloba ngo oza kimia. Siko olingi nasala nini? Ah bon? Oui. Mike, osakana nga te. Ah bon? Donc nga nasakana Kosakana nga te. Ozolobela nga? Tala, nayebi so keba. Mike, nga nabota te. Nga na kimia te. Siko yo olingi nga nasala nini? Sens na nga na ndako eza siko ni sens oyo ya nga na ndako eza nini? Mais non, yoka ngai nga. Yoko te Mike, nga na yoko te. Mais nga na yoko te. Ozomatisa voix? Wana nga? Nga ozomatisa voix? Mike, eza yo. Makemba. Ah bon? Eza yo. Oracle. Jane ase. Ah bon? Na yo na leki na yo. Betiana commence ozokutia statut ba statut ya Betiana. Kotia ba photo ba bébé. Engi na sali. Mais siko yo esala passe pourquoi? Eza ye moto asala mambo wana esala nini? Hein? Oracle nga yokanga nanu nga naza na yo awa nga nazobomba yo. Naza na kimia, pourquoi yo kozala na kimia te? Na nga na yo tozotambola. Ah bon? Yo wana yo moto olobi? Wana yo moto olobi? Na nga na yo. Tozotambola? Eh, nga wana yo moto olobi. Posa mwana kati ya ndako oyo. Oyo quatrième fois. Bazemi na nga ezolongwa. Ngamu nazolongola yango? Mike. Te wana siko ngamu ozobela ngamu nalongola bazemi wana? Eh, ngamu nalongola yango? Elobelo eloko te. Mike, elobelo eloko te. Ofungolelanga misu. Eh? Oracle. Mais mosaka na nga na yo, na leki na yo. Famille ko moko finga nga heure nyonso. Bertina komisaka lokola nga mbanda na kati ya ndako mpo na obota te. Ok. Totambola. Tikanga nakende mosala parce que heure mosusu tikanga nakende mosala. Tokotambola Mike, soki tozwi solution, soki tozwi solution te, ozwa kimia te. Omoni makambo yo oza na décision moko te kozwa mpona makambo oyo. Oyoki nga? Oza na décision moko te kozwa mpona makambo oyo. Oyo te mpona nango na oloba. Nzoto na nga. Oracle. Nayaki libala ya kosala stage. Nazoyebisa yo keba. Ngai ya kosala stage na ndako oyo. Keba. Eh? Na produit nini ah? Esala motema pasi mpona nini? Eh? Ozalaka nini awa? Eh? Mituka, bandako, nyonso oza nango. Nini yango otia ngo makele maintes fois? Eh? Kobota, kobota, keba, na biso keba. Keba na biso yo. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Jésus! Mama, bino mamukani makasi bon pandina na pasala service. Ozali wapi? Nakwisi mama, oh, Nini nakwisi nokokaki Jésus makasi na sutuki na service elingi pasuka. Ozoseka. Namoni esika te nde nga nayebi ozoya kolala na oninga nalala biso kutolia. Qu'est-ce qu'il y a? Jésus. Mama, juste ntutuka yo mfukanga makasi bongo. Ntango oyo ekomobangisa nga ndoto naloti yango esika omonaka na ganga bo donc nazoka na nzoto esanga malili. Tatiana aza Aza kozala libanda nayebi te, mais aza na nzinganzinga lopango. Ndoto nde naloto yango ekoza bino mbale mais eza mingi sérieux. Mama senga su ndeni nango. Real Nzambe apesi nga bana misato te minei te, apesi nga kaka bino mbale. Nayebisaka Nzambe ata opesi nga ebele te, mais merci mpo opesi nga deux sexe nyonso. Apesi nga sexe masculin, apesi nga sexe féminin. Real ndoto naloti, naloti oyo mabe makasi. Moko mobangisa ngo franchement. Real naloti baokango basinga, oza so real na nga te, baokango basinga mpo na ndoto ozolinga même pas kosentir nga mpo desordre makasi, baokango basinga. Donc soki na comprendre be ndoto wana Nzambe aolakisanga ke real obeli liboma. Eh, au nom de Jésus maman, eh. Liboma. Ah, ah maman, eza ka message eh te. Real. Eh. Nayebisa ko pasteur mokolo yaka na swana, pasteur ayebisa nga ndako na ngai mpo tosala prière makasi mpo na ndako. Pasteur esi amonaki porte ya ndako na ngai eza ya kofungwama. Real, faut faire beaucoup d'attention bisika ozotia makolo na yo na bato bazo invitaka oyo esika ozovandaka. Real, pasteur alobaki nga mosu Nzambe alakisi nga oyo naomona yango mpo na nga naobe yango ndoto te, me naobe yango eza révélation. Oyo Nzambe arevele nga eza nini na bana ngai? Likambo nini? Gaivote aza wapi? Akende répétition na ye. Ye kutu te, yo nde. Ye kutu aza na makambo te mpo ndoto real nazoloba eza yo. Namoni yo mwana nga mwasi, yo oyo bilamba na nzoto ozokata. Real eza nini mwana nga? Naza na bino mingi te, kokende kosimba bisimbasimba te real. Mama, au nom de Jésus. Kokota porte nga mama na yo nakota te, na papa na yo kokota te. Real, nabona perdre yo, pardon ma fille, s'il te plaît. Eza na oka ndoto mama, jamais. Nazoloba bien ke oyo naomona yango eza ndoto te, eza révélation real. Sikoyo nde olati bolingo eke wapi? Real, va na ndako bebe, s'il te plaît. Ndeka balakisi nga ndoto na miniti oyo obima, naza bien te bebe, pardon. Naza na nga na bino mingi te mwana ngai, pardon, va na ndako. Eza juste ndoto, t'inquiète, eza ndoto. Real, baloba Nzambe alakisa. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye me apaka juma Gladys esoso na boye na boye okoma. Toyembaki te, eza nga naloba te yaya, toyembaki ba demi to moko na niveau moko incroyable. PDG Mbangi ayebisi nga bilele surtout mpo na nga faut changer ba chanteur, mais tellement bamise baoya te, oseka osekisa nga yo moko na Nzambe ba organe na ba demi ton, mais ozoseka. Eloko ezosekisa nga, sikoyo naomona omoni kaka bato tokumisa oyo neti bakokotisa so na confusion. Ya nini? Oyo PDG Mbangi alobi ke yo faut oluka bachanteur mosusu. Kasi. Mais nga sikoyo boss Atom Sishuku ayebisi biso faut tochange fondé. Ah, yo soki lulubi luchange fondé mpo lutia nani oyebi eloko moko nazotala bino, natalaka bino kaka boye, buza bana, mais banda bobanda koyepete awa nanu buyepeta bien te. Na chaudron ayaki te. Awa nanu kutu lisusu lepete bien te, bongo kuna nde dukusala bien. Kasi yango omoni balobi na bino buchange bachante, yango balobi nuchange bachante. Ngai nga ntango naza kokula nga oyebi nga nabeta na nini na empire bakupe, nayebi ko mwana na ngai yoyo. Nga nazalaki président ya empire bakupe. Empire bakupe ya sheri na biso. Nga nazalaki président empire bakupe. Pere akangami, okangi pere ya nani? Okangami moni nga kuna. Empire bakuba ezalaki groupe nani? Joski ko bangu ya Pepe Kale yaki kuyiba ntango Joski alungwe nde Pepe Kale ye kuzwa yango. Biso ntango tubetaka nzembo ya nini yango luyu mwana tutambulika tutambuli yanganye yaye sukuke biso tubete yango. Bisika banyanga. Ndara. 100%. 100% munyanga. Super, tokanga soko kere. Loseke po participer na kere papa. Nani na l'âge nanga? Toyembaka na sotala bino. Oza kasi ancien musicien. Towela ngonga. Nakopia bino ba banini ba code vocal. Ok, merci papa. C'est-à-dire que kere eza boye. Ba jour oyo toyaka idéologie ya Melankamp King Keseri Mene ya paix à son âme kwa mambo. C'est-à-dire que tokende na kere ya omoni mpasi. C'est-à-dire que nga na l'idée bino bozongisi kaka kere. Nzembo wana. Nayoki pasi mingi Nzambe. Wela wela. Tala ndenge otikalaka. Tala ndenge otikalaka. Tala ndenge otikalaka. Yeba. Yo yebi te. Misisi aza kuya repetition ningu ni nguba na kene. Nakiuta muyeke. Nayoki pasi mingi Nzambe. Bawela wela. Kaka dolare. Bawela wela. Nayoki pasi mingi falone. Bawela wela. Kaka bilele. Bawela wela. Nayoki pasi mingi Nzambe. Bawela wela. Kaka baba kinsekwe. Bawela wela. Nayoki pasi mingi mama. Bawela wela. Bawela wela. Trop. Bawela wela. Nani? Nokende una nuance. Comme ni jardin. De Chris. De Chris. Opera bosaninga. Nani kuyaka awa. De Chris. Nani Machuda? Virus. Ah, Virus. Ah, oyoki. Omoni ntango luza kuyemba, ntango oza kopartage club chorale. Eza lokola Remi Fasola Sido. To Remi. Kasi Remi Fasola Sido. Exemple, là, c'est Neti exemple. exemple, eh, ndenge ye aza- Bwaka na mpera zo. yo bwaka na oyoka ndenge bayimba. Pera Alex Sona exemple. Nayoki pasi mingi Nzambe. Mawela mawela. Real Taifota Tatiana nasi namemi bino ya cadre awa mpona kosolola bino makambo oyo naza yango na motema, mais comme si kotala Tatiana nazomona ye marque eloko moko ezoleka ye ya bien te na kati ya ndako. Nga moko naza mokolo nazomona ye, et puis premier jour ayaki na ndako nasantaki mama to na ye ezalaki likolo, mais sikoyo nde naotala Tatiana make motu moko aza à l'aise te. Yango nde namemi bino awa nayeba au juste nini ezoleka. Au Real ozalaka toujours na ndako, Tatiana aza na ndako, Kaivota aza na ndako. Natiki nanu mama, nalingi nanu nayoka bino bana nini ezoleka na ndako. Tatiana tala ndenge aza, ozomona moto azomona santa bien, mais ozosanti ke ndenge aza bien te, neti aza bien te. En fait, nga na comprendre mama te. Il y a une semaine passée, nazoki na salle à manger ezalaki ya kofanda. Banda kotalanga, na comprendre ke mama oluka likambo na kipe te. Ok, souci na ye ezalaki kaka nini ke Tatiana aza na ndako te, Tatiana abimaki. Oh, Tatiana aza te, esi mama Tatiana aza ya kolala. Omoni heure moko Tatiana azo inviter mama mpona koloba loba. Heure moko akotani na chambre alali, mais mama bongo te. Réal. Banda. Réal. Pardon. T'inquiète. Non, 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 t'inquiète. Non. Je t'avais déjà dit, non, non, problème, non, maman, c'est ma mère. Moni eloko eza awa eza nini? Real. Yaya pardon. Awa, Papa, s'il te plaît. Yoka. Bandaka jour wana. Ti lelo ekomaka boye na Tatiana. Non. Nani naloba boye ya papa? Ozokomba po Alembe. Nga naza na nga na problème na maman te. Ya vous maman, Non, c'est mais ma mère. nga moko nazomona yango. Tout ce qu'elle peut faire. Donc, ezolobela nge eloko te. Maintenant, si c'était ma mère biologique, tosepela te. alors, Biso tosepela te, faut ozala à l'aise. Real. Papa amemi biso awa, amemi biso te po obanda koya kofunda mama vraiment. to po obanda oloba mabe mpona mama. Papa amemi biso awa po ayeba nini oyo ezoleka na ndako. C'est ça. Mais c'est ça oyo ezoleka. Eza problème nini? Ya papa, omoni nemi nga moko nde naza boye. Le journée Tatiana ayaki, nasepela ye na nga pe te. Pe nasepelaka pe te. Mais vu que aza ndeko ya mwasi, choix eza te. Donc, Mpe ndoki ya Eloko moi koloba mpe mpenza, eza donc aza suki. nde ma Biloko claire. yango wana nalingi naloba. Réal. Non, Tatiana, nazo remarquer eloko moko, ça ne va pas na ndako. Soki oza frustré, Eza ndako mobimba eza bien te. Okasa te mpo yo oye na ndako ale tomona kaka yo ozala na pasi biso ozala na bien. Real akosepela yango te, nga mpe nakosepela yango te. Kaivote aza wana, nayebisaki yo bien. Tatiana azwa ye comme sœur na yo. Ndenge ozomona Real, ndenge il faut ozwa Tatiana. Nazosepela, ozomona azobomba makambo ebele na kati ya motema na ye. Po soki abimisi, Real aza awa po aza mwana ndako, yango azobimisa yango. Mais Tatiana azobomba yango. Nga azosepela injustice wana te. Donc naza na posa te ya ba rancune, yo oza wana olingaka ye te. Ti jour nini yo okolongola motema wana ke ozwa ye comme ndeko na yo ya mwasi? Papa, pardon. Jour nini yo ozo Papa, s'il vous plaît. Eza nango te eloko soki nayinaka ye soki mpona eloko moko boye te, mais eza kaka juste donc eza lokola papier moko boye euti libanda eyemba mo ekoli bino na kati ya ndako po toluka tolongola yango tobwaki yango place ezalaki na poubelle. Aya. Oui, ça va. Aya. Maman, Tatiana, tu vas manger aussi, non? Tu vas manger. Ok, nga calcul yango Tatiana, mama aza mama na yo. Donc Tatiana, conseil kaka naopesa yo, zwa mama lokola mama aboti yo. Naosepela ozobomba makambo mingi ya mama. Nga naza awa, naza responsable ya ndako. Soki problème nyonso ezotunisa yo, il faut olobela ngai. Mpo nga mona nayebi ndenge ya kovandisa makambo nyonso wana. Donc soki omoni eloko ya injustice nini, et puis Kaivota ezala mbala na yo ya liboso mpe ya suka na koloba ke papier moko ewuti likolo ekwei na ndako esali boye. Yo oyebi vie ya moto na papa na yo ti ozomona nga boye, nawuti na vie ya pasi, mais lelo soki ozomona nga nakomi na bambongo. Toza 4 ti. Oh, yango na eloko nazolobela awa sikoyo yo mpe okomi. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me apaka juma Gladys esoso na boye na boye okoma imbo bakata singa ye okoma mitelengano okoma merci ya bayanke. Ah, male Mando Bafali. Gladys esoso tikanga na emotion. Ah, male Chimène Dior, la maman des garçons. Love oyo ozomemanga lilita e, l'amour oyo ozomemanga lilita e, love oyo ozomemanga lilita e, l'amour oyo ozomemanga lilita e. Sele la bande. Mobali wana lali mopanzi wana, ye nde moto azomonisanga bapasi oyo. Papa bana na ngai eza nde ye alongolanga na Kinshasa, memanga na poto, awa na poto. Non, non, toza ensemble. Si c'est comme ça, tokende biso nyonso. Non, te madame, tosaka eloko moko quelque part. Eza baaffaire tosolola. Baaffaire mosusu esengaka mpe mwasi te. Mike Tea, naoboya, Mike naoboya. Naoboya. Mike naoboya, toke biso nyonso. Ozoboya comment? Tala, écoute, eza kaka ke tosolola masolo moko eza ya baaffaire entre baaffaire tonga tosala eza esenga mwasi te. Eza ke oyebi ke toala moto moko na Allemagne, bon shopping shopping koko tendele masa na biso atindaki bacontener fo tokende tobimisa. Nga nakutana na boss Mike, ayebisi nga bilele fo tosala bino. Ozo comprendre? Ah, na kindenge kindule kaka. Kasi te na domaine ka ya ndule. Faut beta ba featuring na ba viola ba Hervé Gola, ba Dicap. Ozo comprendre ba papa chéri? Faut tout na ba Eh, plafond, eh. Plafond Est-ce que est-ce que oyebi ke wana plafond? Ya makasi. Oyebi mpe bien bon shopping shopping bosolola na ye. Est-ce que koko tendele vraiment à cause à cause la propre mwasi na ye yeba te? Koyeba te te. Eza importance te yo ozala wana, c'est ça le problème. Salonga Benedette. Non, lekiet, lekiet. Oza na motuka toya na biso. Mobali na walingaka yo. You tease, you femme. You enemy, you are together. Wa mutu moko. Oh, lekiet bébé. Nde basi kobuka ngai. Sala wala. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me apaka juma Gladys esoso na boye na boye okoma imbo bakata singa ye okoma mitelengano okoma merci ya bayanke. Ah, male. Mando Bafalise soso tikanga na emotion. Ah, male. Na telefone papa nayoba te, nayebi te naloba ndeni wana. Ezalaki mpo na ngai, ezalaki ndoto te, mais ezalaki lokola ezalaki réel, ezalaki vie mo nazomona yango boye. Pasteur, oza mopaya na ngai, toyebi foyer na biso be. Nzambe apesaka kaka ye bana mibala mibale, ye na ndeko na mobali David oyo Tatiana, camarade na ye te. Ma azali na problème mikolo, tozovanda na ye na ndako. Pasteur, namoniki mona miso bazokangela nga réel na basinga. Pasteur, naleli mingi na ndoto na mpe nasutuki na mai, miso ezosenye nga na elongi. Réal abeli liboma, atikali ndenge na bota eni, bazokange basinga. Donc pasteur, azoyoka te, nazolela, nazoganga na ndoto. Pasteur, eza makambo nde naomona yango vie réelle. Pasteur, naleli mingi na ndoto. Donc réel bazokange basinga, tozokanga mwana. Donc mwana moye te, azokima, bato bazolanda. Réel abeli, réel na nga oyo avandeli nga na papa na oyo nga namonaki na moi wana. Réel abeli liboma. Ezalaki te ke pongi ya butu na lati papa na mo nalali, non, na moi na se repose ka moke te, ma nazalaki mwa fatigue, na se repose na kiti. Et puis nde nagangaki na ndoto. Réel azali na chambre, azolata, bimi mbango te, ekutana na ndoto wana. Nakoki te, nga bibobongama, bolata boye, nakende yebisa pasteur oyo eza ndoto ebangisi nga. Losu naobeta lisolo ndoto, nazoka nzoto nango nde nazolenga malili. Pasteur, ekimelo nango mosusu ezalaka te, naza na place moko te nakokima, nayepa na yo. Nga na opule soki eza yango yanga na oboya yanga na andule mani bati mpo na mwa neti balingi batya biso bulo maka totika miziki, batya biso baka bulo yanga na andule mani. Eza mpe mabe. Yanga na misie. Babi ndule na bulu yango eloko moko kaka. Ekolia biso bangonga. Na nini yango motu na ngai tokoza mpe bamisa mpiaka pe te mu na ngai. Baliko. Big boss. Pote de prêtre. Big boss. Pote de prêtre. Boss. Ya poto. Big boss. Prêtre de prêtre ya poto. C'est bon. Big boss. Prêtre de prêtre. Virus. Makemba prêtre de prêtre. Grand chanteur. Ah, prêtre de prêtre. Ça va. Wana kaka bulo na bino. Kosimo poselongo kaka bakoro na bino ekoma ya biso. Bisa yo. Bisa yo. Makemba. Ça va te. Na rêve ba cravate ya solo sikoyo ba marque oyo. Des fois te. Ça va vous? Très bien aussi. Ouais. Ça va. Kitoko. Bozomela déjà. Tout à fait. Nabulaki kutu po wana eza na bafile me nga nabeta. Des fois. Ndenge yango boye nzoka nde eza nango joue, eza na bafile te. Voilà, omoni ntango tobengai bino, toyebisa bino ke boya tokutana place mo eza Mathias. Magnifique. Parce que toyebi le pourquoi. Tu vois, biso toza ba n'importe qui te dans ce pays. Vous connaissez, non? Si. Il y a beaucoup de Moi avec mon frère Mike Makemba. Toujours. Si aussi de London. Parce que Aïna Bissoti. Ah bon? Ah, on a mon esi naza na mikili. Asalaki mwa déplacement. Bon, tozwa bino vraiment mwa temps te parce que nous avons beaucoup de chats à fouetter. Donc on va beaucoup de chats à fouetter. Toko tosola no masolo ya vie. On parle ya masolo ya vie. Donc masolo oyo eza ya sérieux, eza bien mpona avenir na bino. Ah, merci, merci. Merci. Esa bino bien, biso tokolinga te ke bino bamusicien nde boza boye. Mo lelo baFally mpo baFerre babandaka boye, lelo oyo baza mpe baoyo lelo baza. Matro. Pourquoi pas bino? Pourquoi pas bino? Donc mpo batiaka baesprit. Si. Siko bino mpe esenga bino mpe botya esprit. Tozalaka déjà esprit nde c'est-à-dire que esprit makambo na biso, toza bamama na baesprit ya makasi. Donc ndenge boyaka bosengaka, donc biso tolakisa bino comment on va pêcher un poisson dans l'eau. Oui. Oh, même un baleine dans l'eau. Oui, boss. Même un tilapia. Oui, boss. Tu vois. Donc, Mike. Oui. Moni ndenge kaka moninga na ngai otoloba, boza déjà mibali et puis bobotama mibali. En plus, par rapport ya misala bozosala wana, ezosenga fo force moko ya makasi. Surtout. Mpo bokende liboso. Donc tozofongolela bino vraiment porte. Ah, merci, boss. Tox. Tozolela surtout to na instrument kutu te na mouvement. Ndenge eza wana ida nyonso bokozwa mbongo succès. Soki olingi bokoma ata lokola bafale ipupa bafere gola barobino mundibu torevaka bavio toleka barobino toleka barobino barobino donc bakoma lokola bango c'est ça. Oui, porte oyo tokofongola donc ekofongola bino mambo ebele, bokozala na mituka, bokozala lokola biso boye, tokokoma même niveau. Ya solo wana bosi. Mais yango donc tokutana na bino samedi à partir yalobi déjà samedi alobi à partir de 0 heure. Non, minuit. 0 heure, minuit. 0 heure. 0 heure. Donc boya bolata noir blanc. Noir blanc. À partir de 0 heure. 0 heure. 12 heures to 0 heure. Tolakisa bino place oyo tolakisela bino bando koloba donc faut bozwa mon cher tala. C'est ça. Oyo eza vie na bino te. Oui. Hein? Vous souffrez. Soko boss, excusez. Non. Na boclaircir biso mwa bien place wana. Toya 0 heure ya aussi na ba bilamba ya noir et blanc. Noir et blanc, boya pena noir et blanc. Mon cher, samedi yango na 0 heure. Na 0 heure. Ida, Sida, oza beau. C'est ça. Tu es nde boza wana biso biso totalaki bino. On va voir vous avec l'œil nu. On a compris que boza na ba chance. Il faut que ba chance na bino wana et sourire. Le ce que si on a compris bien, le ce que boulot ngo pona kosala ngo maka bato faut bamona te. Non, non, non. Bino boya kaka 0 heure, biso place topesa bino place moko ezalaka secret. Eza sanctuaire. Nyonso sanctuaire. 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 Ozoloba eloko moko te? Sanctuaire. Oyo sanctuaire. C'est ça. Yango kaka mabe eza te, mabe eza te. Merci baboss na biso, toyoki nde bolobi toya samedi na ba ya 0 heure bakomema biso na chachouer. 0 heure ya aussi toya na bateni ya noir et blanc. Toyeka biso mibale, mais na groupe toza biso ebele, baya ya mosusu bamoni te prevani lokola kaivota tokende pa bango, mais mwana bango abi aza te. Donc tema loto na répétition tokovanda toswaka na bayaya, tokomisa bango mpe message ya samedi na 0 heure. Merci boss. Faut okomelanga kaka mpona kobosana, mpona yebisa bamasa mosusu chachouer. Non, pas de chachouer. Faut message oyo ya 0 heure. 0 heure na chachouer. Donc bozanga vraiment te parce que moni oyo eza opportunité. Maman Fatima, merci nayoki yo. La Bible dit tout ce qui est révélé est condamnable, mais par la prière. Donc c'est important que régulièrement quand tu pries, tu dois dire ceci: Père, voilà telle citation, mais je ne sais pas comment faire. Je sais que tu es là. Ouvre mes yeux, parle-moi. Je sais que tu ne me laisseras pas comme ça, sans me répondre. Ma sœur, il répond. Je t'assure que Dieu existe. La Bible nous dit Dieu te donnera sa sagesse. Moi, nzambe okozala na bobangi te. Je t'avais dit dernièrement, tant on a bien ça qui ok, naza na ba mauvaise révélation pour na bino. Nzambe akosaka te. Eloko moko ya mabe kokota na ndako na bino te. Ntango oza makasi na prière, ntango oyebi koza mwana Nzambe, oyambi likambo moko ya mabe, olamuki na ntongo, ofukami, olobi Nzambe tala boye, tala boye, nga naza mwana na yo, tala oyo nakutani nango, ya mabe ekozala te. Lokuta, Satan aza eloko te liboso ya bana Nzambe. Amen. Amen, amen ma sœur. Donc bozala distrait te mikolo na baprière. Mama réel, oyoki ndenge mama uti oloba, non mama réel. Donc mikolo il faut kolamuka na baprière. Amen. Eloko moko ya mabe ekoya te. Bozali bana na Nzambe, bozala na kondima. Ya mobali aza wapi? Papa ya mobali avandaka te, abimaki na ye. Bon, yebisa ye na ozala na posa na ye, nazala mpe na posa ya kosola na ye. Ça va maman? Ye kutu azali na baproblème te. Merci, tobondela. Merci Seigneur pour la parole. Nzambe yo kosala se Seigneur. Nzambe oyo nyonso oyo 0 heure. Nde eloko nga mpe esalaki namona yango mwa suspect. Te, eza suspect. Te, eza sikoyo de biloko ezomonisa nga suspect. 0 heure na nini? Chachouer. Sanctuel. Yeah. Yo awa na Matadi oyebi esika sanctuaire ezala? Sanctuaire. Oh, ya nanga. Yo nde moto bando loba soki sanctuaire. Kasi yango wana. Yoka, ye moko moto bando beta lisolo. Kasi eza nde Bando loba sanctuaire. Prononciation na ye ezalaki nde bien te, mais na compréhension eza sanctuaire. Fallait olobela ye wana ke. Nalobaki compréhension na oyo eza bien te. Yaya, toyokana kasi, toyokana. Bozoyeba oyo deja ndenge ya boye eza loge. Loge, ah, de Chris, loge nini eza wana masa na ngai? Loge nini? De Chris, yo nga na bengo 0 heure te, toke bume. Wana eza kobume. Ah, eza pe ndenge moko na ba prêtre. Sikoyo. Oh, babengi biso 0 heure so où le mal. Nga na comprenaki. Balobi bazo aider biso parce que tosengi trop fo bayekwisa biso ko kopeshe sikoyo te. Zela, zela, na comprendre nga bavie balingi bafungola na bango biso, mais sikoyo nga naye naomona baolinga bameka biso nano na faux cop. Kopi bakopesa biso ba 0 heure wana, omona bakoyebisa biso te, bakomeka biso eti bopepa nano wese oyo batala biso. Bastar na niveau na biso, tokopepa wese te, mona ngai. Bakokaki mpe kotala biso bavie wana, baza bato ya komeka, batala bino soki mauvais esprit. Kopepa wesango bape biso na teni. Sikoyo meme nga mpe eloko namonaki sikoyo mwa suspect yango wana. Sikoyo 0 heure na bateni noir blanc. De Chris, biso to bastar, eloge nini? Première loge. Ya eza quoi? Yagwa. Boya nini, de Chris? Oyebi, yoka, soki biso tondimi yango, seke toke kosimba. Ah, de Chris, virus bona bapreuve kisi ya nini? To ba musicien, soki mpe eyagwa, to ba musicien tondima makasi te, oyebi te nini etambola na gwa. Natali na place tovandaki kiko bovandisaki biso kobanga. Nini? Sida. Ya tosimba kisi. Bona preuve yango ya kisi yango, est-ce que baprêtre Kinini wana omonaka wana eza kisi moko elongolaka zemi. Kinini eza kisi. Mamela yango ta. Oui, jamais. Kanga kino. Papa, excusez, est-ce que tolingi totuna? Kanga kino. Est-ce que mwasi azemi akomela mpe kinini? Kisha kisi. Omoni kasi kinini eza kisi, eza kisi. Kinini te lukula bazaza kusa balakisa bino kuloba mabuta mama moko mutobidi potopoto kenda bana bao ilakisi nini? Ilakisi nini? Nabandaki kubyandaki matoki sida vi oyo ezolandaka mikinzi sukasuka kosimba. Nasalaki awa, nazoyoka bino ye azoloba nini, eza bazolunga baninise biso, basala biso boye. Yo ozotia te lokola tembe obanda kobanda mwana obanda tembe banda neti bumu ya mama na yo kende kosimba kisi yango banda tina libumu ya mama na yo eza kisi. Papa, kisi. Compréhension eza nango, compréhension, tika, tika, pera. Papa, papa, lukendi te, lukendi te, nayoki te bozuluba kokutana na bango na zelolere, zelolere. Okende fete. Okende fete na bango. Nayoki lisusu, nayoki binunga moko na matoi. Sida, sida, busa bana, ayuka nanu, naza koloba na bino. Munoko ya mokolo ilumbaka soluma, ibimisaka maloba ya kitoko. Sida nabuta yo, yo muku oyo alanda yuyu ye wana kenda bien sina kinkanda ila chomba ye wana kenda utikali yo moko. Nayebi te, nayebi te, nayebi te. Eza nde fete, okende na 0 heure, babi teni eza noir et blanc. Mombakisa eza camarade na bino, nga mpe naza tata na bino, nayoki bino nyonso oyo boza koloba. Papa, eza bongo te. Soki ezali bongo te. Eza bongo te. Nalobi bien, soki ezali bongo te. Eza yango bongo te, eza bongo te, papa. Soki eza bongo te, makoko matatu. Eza bongo te, papa. Merci, lokola eza bongo te. Kubanga hivi, kubanga hivi. Ah, dadi nga na surtout na makambo oyo, bamasa na ngai baotala nga na pale, balaki bango misato, parmi moko abandaki obela, totaki to na larte, nga azalaki na 500 couronne. Dadi, dadi, lufulu wapi, papa? Soko masa esinga bilele nga na posa ya komela kisi luvunu. Oh, papa, luvunu wapi? Dadi, dadi, wana. Oh, papa. Masa asengi ngai tosomba kisi mwa deba. C'est pour ça que tozali ke yaya koto kisi eya te fo toluka kisi boye na balabala. Papa ayoki na ndenge mosusu koyeke biso toki luka kisi to ekota ndenge ya bonganga mpo tokoma bamisia makasi na mbongo. Dadi. Lelo nango bongo te. Moto aza kobela Oh. fo amela kinini kinini wana ntango emeli yango akokosana na intention ya kobina te me bango baza korepete baza korepete moto aza kobela korepete moto aza kobela korepete epuis bakokutana na zelole balata noir de blanc yango te. Ngai kozwa nga te, ngai bosukulaka te mokumbusu tata na ngai alungulaka libangoloba na ngai nayebi yango te dani nakima na epai ya bomba Nzambe preuve preuve nini? Nayoki bino. Kasi nayiba preuve yango elakisi nini? Oluka na nga soki nazalaki te, nazalaki wana nini? Ozalaki na ndenge mabe. Bon, nayoki bino. Frère Sida. Papa. Papa Kinchekwa. Nasengi kimia na Nzambe ezala epa kati na biso. Merci. Frère Sida. Papa. Na mokanda ya Colossiens chapitre 3 verset 2 balobi na biso boye. Préoccupez-vous de ce qui est d'en haut et non de ce qui est sur terre. Donc elingi eloba boye. Omoni bisengo ya se eza na ntina te, tout est vanité. Frère Sida, wela nanu bokonzi ya likolo, yango eza motuya epa na biso bato awa na se. Nyonso oyo mituka bandako eza na ntina te. Okosopa makila mpo ozwa bisengo ya mokili, ntango okokende kuna likolo esika na yo kozala. Akokoma makila na makila. Frère Sida, oyembaka kitoko, oyembaka malamu, pourquoi pas oya koyembela Nzambe? Hein? Groupe instrumental na biso ezoluka bafrère baza na mingongo lokola bino. Frère Sida, donc papa nalingi so makelele te. Frère Sida, ozali parmi bafrère oyo nga nasepelaka na bango na kati ya église. Frère Sida, soki makambo papa alobi, soki aza na baconfusion, Nzambe azwa loko, mais soki ezali ya solo yo ozosala ngo, frère Sida tika eloko wana, ezali mabe, okozwa litomba moko ya mabe, ekofuta yo mabe, sort nango ekozala mabe. Et je dis ça étant que un homme de Dieu, votre prophète. Ça va, frère Sida? Soki pena ekozala malamu namona yo dimanche omata na chair na groupe instrumental oyembe, ekosalanga bien. Dadi akoya te. Te, akoya. Te, akoya te parce que aza na rendez-vous soki ezokosa yo. Rendez-vous na nani? Akokende na continent Angola oyo ezalaka na palace, bakokutana na Platini Mosada. Te. Oyo azalaka na Luanda. Akokende ne kokutana papa Platini, mais abanda nano na église, ayembi, après église bongo akei. Nga natangaka Bible tout le temps. Nayebi. Soki nafandi na meditaka, nga natangaka mingi na mokanda ya Abakunki. Abakuki. Olobi? Abakuki. Kaka na mwana. Yo olobi yango bien te. Abakunki. Abakuki. Mokako na Elise ezoloba moko na Bible wana ekomeli biso, eza na lisumu moko te eleki lokoso na molai. Oh, ya solo wana vexe bino. Na Abakunki. Merci. Bon. Bebe, nga na ocomprendre te depuis nayebisaki yo ata yo moko. So nga nalobi olobeli nga na prestigière, nalingaka mingi kokoenvie etu etu. Oyebisi nga, nayebisi yo ke soki osombelanga jeep ekute yo pour l'instant ke otonga bandako etu etu. Sombelaka ata IST na tambola, oyebi ke banda nga azalaka na mbongo ata yo moko bebe. Esopanga ke yo obengi nga na ya na boîte na oya na moto. Yo oza pressé mpo na nini? Papa, noza pressé te ndeni mwasi na otambola na jeep, nga likolo na yo natambola na moto. Mais nayebisaki. Oh! Nayebisaki. Papa, obonganga madame te. Nayebisaki yo nakosombela yo. En plus, nalingaka te soki oza balie public boye olataka biloko mato, nayebisaka yo. Papa, liloba na yango na olinga te. Oyebisaka balie public na ndenge nini? Obanga neti na siki oza na baso bayaka balata biloko matongo so banga mpe na mwasi. Ebela baso nga abwaki ya pamba mpo nalata biloko matuti, natika mamelo nasambelaka na église ya sante. On a péché kina te. Mon amour, nayebi ke olinga bongo te, je t'en prie bébé, s'il te plaît. Chéri, nga alingako mingi, omoni nga nde na boye. Sa kolinga yo ko na moto mwa minute oyo na boye na traverse Brazza, Brazza ekoyaka ke Canada. O na moto marché mosama na kitete bene betela to te. Na nga nayebi so, mais camarade na lokola nalingaki mingi. Eh, Martini Ngimbi ya camarade na ngai ya motema bebe. Ayelenga Martini outaki Kinshasa bebe. Mobali moko basepelaka na ngai soki tokende Canada papa. Basepelaka na ngai, nayebi so, me nabanga yo obeta pardon, yo obetanga pardon, omona boye na oyebisa yo. Tokende Canada. Bamakambo ebele ebele, osenga oyo, osenga oyo, osenga oyo. So na nini nga na Mais bebe pa motuka nga nasengi yo nini Mike na ngai, ata yo moko mon amour. Enga nasengi yo nini? Apa motuka nasengi yo nini? Apekisaka yo makambo ya mibali, oyebisaka nga ke baso bazolinga yo. Chérie, tu sais bien que nalinga ko nyoni nga. Mibali nyonso ya monde balokwa ba PD. E namona ba balinga nga basi pardon, yo nde mobali na ngai. Mbala ya suka. Allez. Oh. Ah. Mike, owangalaka ani Mike, o nini? O eloko nini oeteni? Ngai yo nde nani? Ngai yo nde nani? Temakaka na monoko okoba papa. Oh, yo nde nani yango? Yo imbécile. Imbécile mama. Oracle. Nini Mike? Okoma ndenge nini? Sanga Ofandi kozomela. Nomela, eh, nomela makasi. Ndoki na yo te. Oyo nga na Sika na 20 $ ebemelo nyama, tala talo eza kwa mosaka mwana mokie, yo ebemela yo nyama. Batunaka nani ayebisi yo ke aza mwasi? Nani ayebisi yo? Kosa poto artiste mai Kosa poto, merci mpona présence. Kosa poto, Kosa poto artiste mai Kosa poto, merci mpona présence. Kosa poto, Kosa poto artiste.